lelo tomoni front commun ya ba warrior na ba gaulois ba sangani pona ko contrecarrer Eritio Watanabe. Guerre ya Eritio Watanabe donc fali na feri ba sangani pona ko koisa Eritio. Ba oto zolo ba bazo kamba génération ba oto zolo ba bazali kolo mutuloko la fali bota la fali mutabeti deja ba yu arena ba ING arena ba ovo arena bazo kende ko atake mutu abeta pe iloko ata mokote fere gola obeti double Adidas obeti nini Geneva arena ozo kende ko beta yu arena me bozako oza ko satake na mutu oyo nanu abeti iloko te asali pe iloko te komba ya bo lelo bino ba war na ba gola bo komi ba camarade juste pour na ko kwesa un innocent et muto kutu boza ko benga na bino nyoso boza ko finga e boza ko pesa ba kombo bo sangani po bo kwesa ye elo na ko senga na bino inosbi abeta ka ba concert inosbi akende ke libanda azalaka na appui ya falite azalaka na appui ya ferite me batubayaka pe bayaka ebele inosbi oyo bozoyo boboyebi fali a soutena kayete fere pe a soutena kayete me akendeke a betaka ba production atondisaka Eritio Watanabe ata boyete ba golwa na ba warrior bo kosamate Eritio azana ba amateur ba amoureux ya bonne musique ba koya ba spiritas bazali bakoya ba biye o bozomona eza ya kosila deja sika soni wana ekokomela bino ndenge nini soni o bokozala nango juste komona Eritio beti concert batu baye batondi bokozala na bokoyoka soni te parce que so bozosala ba campagne na monite ata leader moko te mutuloko la fali ou bien feri Baya ko silisa ba polemiki ya pamba pamba paske na suka Eritio aza peti na bango mibale yaya akoki jamais kozala na probleme na leki akobundisaka toujours mu yaya ezalaka depuis la nuit des temps leki na yaya esimbaka te ba na famille moko mais yaya abundelaka toujours leki na ye malgré ba circonstances Yaya aleka toujours ko bundela leki na ye. Mais lelo na musique na biso ya Congo, musique toza ko bundela, toza bunda po ekende liboso, kaka ba Congolais nde baza ko sala moyo so ezonga sima. Et toza ko bunda po na kolongola ba empire di mal na balabala po musique na biso ezala na contre ya mutu nyoso. Mais toujours biso ba Congolais nde tozo ya ko zongisa. Mais Eritio zo ko beta, tolinga te bino ba golwa, bolinga te. Fali alinga te na ba warrior na ye Eritio azobeta akotondi sape ape akobeta akoyemba muziki ya bien na bite soki bino bagola bozobanga nini soki Eritio ke kobeta bozolo bazai impoli aza impoli te awa tolobaki pe fere azalaka impoli avec Werason me batu baki ndeki ko soutenir ye bozolo baki fe Wera soutenaka fere te soutenaka ka Eritio na festigola oyo uti koleka festigola na bambula wana Werason azalaki na ba affiche a confirma ki akoya wana eza soutiete malgré bambula Werason na mataki podium ayembaki wana eza soutiete ata bino moko soutieni nde bino boza kolinga bino bolingi kaka basala soutie epa ya fer fer asala ka soutie pa batu misusu te fali fo basale la kaba soutie ba soutie na kaye ya uri ko soutenir batu te botika ba polemiki ya pamba mutu azana ba biye na yake ne kotala muziki ata bosali ba sambla ya pamba Eritio kala mingi te azo mata podium kala mingi te ko mata podium eza pe na ba melomani bazo kende deja na nzela bazo kende kosalinye ba somba ba biye sika ata soki bo sabote boko yoka boko landela yango boko salela yango pe ba emission boko mona boko yoka son boko mona image
boko sentir boko tala pe ba spectacle o eritia ko betela biso kuna ba abone ba amore a bonne musique ba oyo ba linga ka musique eza na ba gloire réfléchi bazali ebele ba gloire réfléchi baza ba waro pe intelligent réfléchi bazali donc différence eza ba gloire intelligent réfléchi ba ko kene na concert ba wario intelligent réfléchi ba kene pe na concert donc ba oyo kaka mingi mingi ba baza na mbongo te ba oyo ba futa ba kende na ba ngompe concert te ba ngonde ba okende te ba ngonde ba okende te mais mutu oyo aza na posa okende koyoka concert na ye jamais a kozala na ba polémique ya pamba pamba elicha lobeli kambo ya mabete pona fali jamais elo bino kaka ba wayo tellement ke na lobaka oyo bazala ka na mayele te ba ngonde ba memi likambo ya mai balingiko komisa kolati sango fe eritio tanabe ondire alubaki fali mutamela kamai atikala koloba likambwana te boyebi pe yango beke eritio alubaki likambwana te me kom boza mayele te kom bino bolingaka ba emisyo ya polemik bolingi bokosalaka ba polemik tout le temps yango bokomi na situation oyo sika mutu nyonso oyo azalaki kutu kotiela makambo ya fali kante na makambo ya komela mai liloto bakomi kumona ke fali aza mutu amelaka mai pandake ezalaki nango bongo te bino kaka bomemi likambo na di ezalaki na direction mususu bochanger direction po bopesa ampleur na polémique bo créer bazizani entre ba fan bo sala moins bo sala ko créer campagne ya ko déstabiliser fali Richotanabe campagne wana ko pesa bino nini soki héritier a échoué na poto parce que poto ezali kamo mususu poto eza place oyo ya ko soutenir ba musicien na biso place poteza place ya ko soutenir parce que mutu lokola héritier eza concerné ya liboso na ndenge ya logique il fallait ki bosala moyenyo so héritier beta poto sala comparaison nani mutu ayi asala ki bien parce que tozolo ba héritier yembaka bien il fallait ki ba waro ba soutenir héritier po ba ke bata la personne ki héritier ko yemba ndenge nini est-ce que héritier ko sala ndenge fallait asalaka il fallait bo soutenir ye pona ko sala comparaison na bagola pe fallait ki bo soutenir héritier parce que héritier alobi ayembaka il fallait ki bo sala moye bo soutenir ye po bota la soki akoyemba na niveau ya fere est-ce que koyemba ndenge ayembaka po bo sala ba critique sika ata soki bo kete mais ayembi bien soki bo kete asali ba spectacle ya kitoko soki bo kete mais asali ba banini batan fort makasi na kati ya concert wana ekozala kaka bokosala bokosala kaka ba comparaison sika ekozala na oyo toujours kozala liboso moko kozala sima na ebite soki fere nani héritier akoyemba koleka ere fali na ebite soki spectacle na ekoleka fere toyebite tokokende sika kotala poto juge sika bino bato bokende kotala te bobanda kotala kaka na bilili ya ba image pandake boza na poto wana bozangi 100 euro te okende kotala musique kaka bino musique na biso baza kobundisa ngo ba Nigeria baza makasi me bino boza na poto boza kobundisa kitiri na bino ekokoma makasi ndenge nini soki bino kaka nde boza ko créer ba zezé bino nde boza ko créer ba division ekokoma makasi ndenge nini héritier abeti deja a teki ba billet héritier a teki deja ba billet ebele tolinga te bakendeke na ba concert ko beta nini ko sala sold out te mutu akende concert pona ba plainte héritier zo kende pona ko beta musique pona ye deja après ko teka plus de moitié 4000 aza deja na nzela ko beta concert heureusement pona ye ba billet ete kami deja eleki deja nombre ya 10 ba billet eleki deja sim ezaki de en atale ezaki 6425 donc etikala ekisoki kaka ba 60 billets po esila donc komi sold out na minute oyo tolinga te fere asalaki sold out na Adidas Arena Fabregas ata bato bayaki te mais ezalaki sold out héritier pe asali sold out na ye verite yango wana ba billets esili héritier asilisi na bagoulois na ba wario mayeli parce que ato asombi ba billet malgré boycotté concert na ye aso atekisi ba billet na ye azokende kobeta concert donc mayele na bino esili
bozala na esprit ya kubundisa ye, bozala na esprit ya kubundisa te, héritier ba fan ba sombi ba billet, bazokende koyoka la bonne musique, mais c'est le chanteur azokende koyemba, mais c'est le chanteur azokende ko panzanteke, mais c'est le chanteur azokende ko tia ba temps fort na kati ya musique na ye, mais c'est le chanteur azokende ko koma histoire na salle mythique ya la scène musicale. Tolinga te vérité ya ngwana. Gilmas mutuna bino. Bye.